Bonjour mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Partout vous êtes connectés, partout vous Olanda biso, de partout vous Olanda émission nabino préférée Congo Bololo. Bandeko vraiment lelo lisusu naza vraiment très contente ya ozala liboso na bino kaka ndenge bino moko boyebi toujours na kati ya émission na bino o bolingaka mingi Congo Bololo. Tozalaka toujours wana pona ko sepelisa bino et puis pona ko zokisa mitema na bino. Alors bandeko la ngai lelo vraiment na koluka kozwa ta mingi te naza vraiment na esengo na bato nyonso o bazala kati ya banaku na bango. Kolanda émission oyo ezomema quelque chose na kati ya communauté oyo ezo changer ba vie ya bato émission oyo ezo consoler mitema oyo ezali toujours blessé. Alors lelo bandeko langa na pesi bino merci et puis na lingi na loba balobi Merry Christmas balobi Happy New Year pona bato nyonso balobi ba meilleur vœu na ba fanatique tout ya Congo Bololo. Balobi bandeko na kati kokota 2014 pour balobi Nzambe azala ngambo na biso. Alors na pesi Merry Christmas, meilleur vœu na bandeko nyonso ya communauté na biso Angleterre mobimba. Pourquoi pas bandeko ya France, Belgique, de partout États-Unis. Na pesi bino pena ba meilleur vœu parce que Nzambe oya batela ki biso pendant année mobimba. Boyebi ebele bakufi ebele bazala bopito mais biso tozwi quand même grâce wana ya kozala liboso na bino ya to solo la makama communauté ya mwana na pesi pe Nzambe wana un grand merci pour être tozokoba tito mona année ya sika 2014 balobi meilleur vœu, Merry Christmas, na basali na Nzambe tout ya kati ya communauté na biso na pesi bino pena ba meilleur vœu. Alors bandeko na ngai lelo sans plus tarder peut-être pona ko kende mwa mbangu na lingi toujours na ebisa bino ke toza vraiment na ba invité o baluka toujours ba memela biso eloko nini ya sika lelo pena na kati émission pena ya Congo Bololo. Alors bandeko avant peut-être na pesa ba communiquer muke na nango na lingaki na sala o balobi mise au point na meka moi kolobe impliquant muke ti na émission oyo Congo Bololo et après peut-être na kopesa bino ba annonce. Alors bande ko ngai o bozolanda ngai communauté mobimba de partout bozolanda émission o bolingaka mingi na lingi na lobake Congo Bololo eza émission oyo eye komema polémique te eye ko rassembler bateau et ko changer ba vie na bateau ya mwana bozomona musala o tozo sala ata maman Marceline Alembi ata naza soki na makambo ebele mais naza toujours komi pesa parce que ezali vision o Nzamba pesa ki ngai charge o Nzamba pesa ki ngai soki tana ngo ekoki na kotika et puis ata lelo Congo Bololo azo exister lisusu te Nzambe akocha Congo Bololo mususu wa kozala plus bololo kolekanga. Balobi lelo boko boma Marceline Mido mais idéologie ya Marceline Mido ekotikalaka po déjà ba Marceline Mido Congo Bololo ya mikie baza kobotama mission na biso Nzamba pesi biso la kati ya communauté yango wana na lingaki na lobana préciser par rapport ya bato misusu peut-être bokoki koyoka peut-être bokoko betsa mama baku peut-être bokoza la confusion pour la première fois peut-être na lingaki na signaler pona kolobake Congo Bololo ezali émission ya moto songolo te
ezali émission ya pasteur mon côté Congo bololo pasteur moko afutaka mbongo mpona Congo bololo te ni o soki nani même ana kati ya Venice TV mutu moko afutaka Congo bololo azate Congo bololo amifutelaka bémission na ye moko bandeko na pasi na bolingo ya communauté na ngai yango nasalaka befort na kokende na Kinshasa nazwi ba image tout ça pour na éduquer masse po ata lelo naza te ata lelo oyo peut-être Congo bololo existe lisusu te bokobanda kokanisa ngai même nzambe likolo akolobaki ya solo musala osalaki tala bafruit nango yango oyo mpo na boyi nzambe atuna ngai un jour que ozalaki na kati ya communauté natiaki vérité na monoko na yo natiaki maloba na monoko na yo mais olandaki bato ya mokili yango nalingi naloba ke eza na un pasteur na un groupe de gens oyo peut-être bazoluka combattre émission oyo koloba ke non mama Congo bololo azwaki enveloppe epai ya pasteur Maps pour peut-être combattre motu songolo kaka Congo bololo oyo elobamaki lisusu ke non mama Marceline combattre parcourir lelo ekomi ke azwi enveloppe pour peut-être combattre pasteur Songolo na mwa groupe ya 2-3 personnes yango na ngaki na signaler bino ke Congo bololo akozala jamais intimidé Congo bololo ako continuer musala et puis vision ya Congo bololo mutu moko ako désorienter nga azate na ko continuer musala oyo ndenge nzamba pesi ngai mutu nyonso aza le bienvenu na mission oyo ozala musulman ozala nani mais soki obengami oza mwana mboka okoparticiper alors Congo bololo ekoki kokota na ba conflit ya ba pasteur te Congo bololo etikali na vision nango naza toujours au milieu du village alors soki peut-être ba conflit na bino na lingite Congo bololo ekota na kati Congo bololo eyamba moto nyonso po ekomi moto wana alekate moto wana alekate eza vision na ngate bandeko nga na lingi bino mingi ndenge bino bolingi nga mingi soki siko Congo bololo ekoti na ba conflit ya ba pasteur tokosuka wapi ngai nazali banda ya ba pasteur nazo sala musala pasteur soki obebisi tokoyela yo ana Congo bololo et alors bandeko na ngai yango na ngaki na signaler bino ke bobondela mingi tina na ngai nous sommes toujours ensemble pour ko dénoncer ba œuvre ya Satan alors bandeko na nga na kei siko balobi toza na box office cargo balobi ezali penza agence moko ya sika oyo papa na biso c'est un pasteur talaka kosoma biloko pa pasteur ndenge ezalaka onction plus numéro ya pasteur na biso ezali 074 40 54 38 50 et puis numéro ya mibale ezali 074 052 33 112 eza numéro ya box office cargo bandeko na ngai omonaki peut-être publicité nalingi juste kaka kopesa mwa bapoint donc ndenge ezali wana soki oza na besoin kotinda conteneur eza na yo si omona conteneur ya 4000 na mboka oyo donc atie prix moko mpenza ya se mpona koede communauté na biso oza na besoin ya kotinda nini conteneur oza na bacarton na yo bakoya ntina ndako bazweli yo bacarton bakotiseli yo na conteneur na prix moko vraiment ya se na ndenge akosakana te donc balobi box office cargo eza mpena agence mpo babaki mpena na kati ya Congo bololo et donc publicité tout oyo ekobando ya na Congo bololo il faut ezala na baprix ya se po toza vraiment na besoin totiaka baprix ya se mpona kosepelisaka bandeko na biso toza vraiment na besoin totiaka baprix ya se po communauté na biso ya avancé alors adresse na yango na Kinshasa eza na Kinshasa office 87 na avenue Louvois zone de Kinshasa numéro 38 eza na avenue ya Université Lemba numéro ya téléphone ya bato ya kuna bomonaki yango pe peut-être la publicité et puis donc on a bino ke box office cargo ezotinda ba voiture ba camion ba conteneur na ba port nyonso bandeko na ngai prix moko abordable balobi pasteur na biso Chanza Mulu yo penza oza wa nzambi alors bandeko na ngai vraiment nasengi bino bobenga na numéro oyo ya 074 40 54 38 50 et puis Congo bololo je nazopesa nzambe merci parce que box office cargo est comme sponsor officiel ya
Congo bololo balobi on avance tozo kende toujours liboso. Alors si quand toza na publicité mususu pardon annonce mususu ya Massa et Meriba. Donc Massa et Meriba oyo bandeko babi Massa Meriba eza agence moko pe eye na moto ya kosakana te. Esi ebanda nango me bandeko nanga babi mikolo yo soko otindi mbongo na Kinshasa eza 5%. Otindi mbongo na Kinshasa desoso na kati ya sachet nano esalama te do eza kaka epa papa nono baobenge papa nono to du jour papa nono mobanza to du jour bandeko na nga mwa soso wana mibale bino boyebika periode oyo so bameki kolamba yango na kini ekozala kitoko makasi. Alors bandeko na ngai tinda mbongo à partir ya internet obengi ye na telefone ou bien peut-être au yebisi ka peut-être au côté internet au petit mot à partir internet ou bien au bengi au kekutana na ba shop pour ba shop ebele et yebi ndeko na biso papa dono bobanza pour peut-être otinda biloko ndeko na yo cousine na yo azwa moi soso ya mibale moi loso na pembeni et ko sepelisa famille. Alors balobi papa nono bobanza yo déjà balobi toujours chanza mulu. Alors bandeko na ngai balobi ya kafumba na kati ya communauté donc ya kafumba na kati ya communauté donc balobi agence ya monene donc babengi yango New Way extra large bandeko na ngai na yebisi bino ya papa Frank. Donc bokotala reportage ya monene tosali na ye bomona ndenge nini babi papa Frank aza chimunene babi agence ya chimunene bandeko boyeba makambo nini eleka na kati ye pe a solde ba prix na ndenga kosakana te eza agence eza shop na kalisi bomonaki pe numéro ya telefone eza wana nakoki vraiment koloba lisusu mingi te prochainement vraiment toza su na badetail ya kopesa mpona papa Frank bokende kuna akitisi biloko 5% mpe mpona ye asali biloko moko ya kosakana te nga moko nazalaki étonné. Alors napesi bambote na nga na Emily Nzemba Emily mama Likelemba bambote ebele. Alors sans plus tarder balobi lelo tozo recevoir un homme de Dieu lelo tozo recevoir un homme de Dieu balobi mikolo vraiment toza vraiment na mikolo tokoma koma vraiment presque à la fin lelo vraiment nazo recevoir un homme de Dieu donc ye balobi alobaka mingi te mais misala nde toza vraiment na besoin ya basali na nzambe oyo baza na misala toza besoin na basali na nzambe te oyo bazotyelaka biso potopoto oyo bazotyelaka biso vraiment komemaka biso na banzela ebele yango wana bobosana te botanga na Proverbe 17:13 elobi nini bandeko Proverbe 17:13 bofungola yango botanga yango. Alors sans plus tarder tozana l'homme de Dieu pasteur Lucien donc nazana un grand plaisir ya ko recevoir pasteur Lucien. Bonjour papa. En tout cas, papa, pour la première fois, on a recevoir yo, SMWeza Makasi, papa et Tondi Motema. Alors, poto, peut-être toi ou melate, samoni lisu sous l'élo, pasteur Lucien, au même bel na pour na l'élo. Nazali na sango malamu pour la population communauté congolaise, puis population communauté ya au bazan Angleterre, puis bazali ban Angleterre. Tout sali activité mo kamunene, oyo to bengi opération Kimbundi et ko banda le 21 décembre. Et continuer donc on a trop basima mais dali moko etali biso nyonso et outi likanisi outi pa na nzambe ezali pona bolamu ya peuple congolais d'abord pe bolamu yango kupanzana na mokili momba. En tout cas papa alors yebisa biso nanu na mukuse histoire yango ya action Néhémie na mwa mukuse s'il vous plaît. Merci na mukuse toyebi action Néhémie ezali mosala oyo ebandaki na Mose Dani apôtre Dani oyo nzambe apesaki vision likanisi ya kobongisa peuple congolais ete azonga na mboka na ye akende kotonga mboka na ye ndenge nzambe ayebisaki bana Israël oyo bazalaki na bowumbu nzela na Néhémie ete esengeli bazonga na mboka na bango batonga mboka na bango pamba te mboka na bango Jérusalem ebebaki babukaki yango likanisi oyo nzambe apesaki na apôtre Dani ete a préparé peuple congolais mpona kozonga na mboka na ye mpona kozonga na mboka na ye mpe kotonga na mboka na ye. Alors na kati na likanisi wana
ba révélation ezali ebele ebele misusu ezali na internet misusu ezali na ba Facebook misusu ezali na site na biso actionemi.com.org soko na site romona yango na ba Facebook pe ba information ezali ebele donc ba message oyo nzama pesi ezali ebele yango malembe toko expliquer population pe communauté eloko nini nzambe alingi likanisi ya nzambe ezali nini mpo baloba ete un peuple sans révélation c'est un peuple qui marche à la dérive soki libota to bato bazangi révélation baza kotambola ngulungulu donc ezali très important tosimba barévélation ya nzambe donc opération kimbundu ezali moko na yango. Ok, d'accord. Si quand loba na likamba opération Kimbundi au papa et pesi moi trouble babisu so eza masolo politique babisu balobi ote musée Daniel linga chambongo na poche yo beda yebisa biso po moi ba combat eza na CC ebele kaka biso moko bana communauté moko tozo bomana kaka bino basali na nzambe nde lisusu bozo betaka masolo wana na CC papa mais kana nous expliquer biso eza nini explication ya opération Kimbundi oyo makelele ezali comme toujours biso ba congolais tulingaka polémique wana ebandi lelo te mais na olinga na lobaka elo moka muke oyo tozali kosala etali eponi église te eponi parti politique te eponi pe club social te to ozali koappartenir na groupe nini te opération Kimbundi ezali opération oyo peuple congolais a lancé yango pe asimbi yango mpona kosunga peuple pe bandeko na ye oyo bazali na mboka sur le terrain pamba te lelo awa tozali komela miliki tozali kolia tozali elamba kolata kasi na mboka na biso basango mosusu oyo tozwi ezali ya mawa mingi ndakisa bisika mosusu basi bazali kokabola liputa moko yo soko olati liputa mosusu avandi na chambre abatami atamboli abimi soko azongi aye alongoli liputa apesi na moninga ne waza na chambre alati abimi yo ozongi na chambre makambo moko impossible mpe misère ezali ebele donc moyen ko totanga awa ezali te yango tozwi kaka mo opération Kimbundi mpona kointerpeller d'abord bamama mpo bamama bayokaka mawa mingi liboso bamibale alors si bamama balati yango bacomprendre mpasi ezala bandeko kuna na mboka bakamati likambo yango en tout cas masolo yango ekombata nzete mpe biso bapapa tolanda yango. En tout cas bandeko langa balobi tozwa nanu mwa break tozwa break yango wana na lobi balobi Mikombe Monique balobi la géante femme donc zala toujours branché pour na kolanda émission bolingaka mingi donc nazozongela bino à tout à l'heure. Merci beaucoup. बदकिस्मती के जागने से पहले जगाएं आप अपनी किस्मत। समय का काल चक्कर जो बदल दे आपकी जिंदगी। ज्योतिष शास्त्र भविष्यवाणी नहीं करते बल्कि ग्रह खुद बोलते हैं। राजयोग जो बना दे आपको राजा, काल सर्प जो बांध दे आपका मुकद्दर। एक ऐसा मशवरा जो बदल दे आपकी जिंदगी। अगर आप भी अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो भाग लीजिए मेरे साथ ज्योतिष शास्त्र में। 2014, where the ruler of the year is Moon. 9 planets, 12 signs, 27 constellations. What all these going to bring for you? What kind of harmony, happiness and prosperity level will you be able to achieve? What does 2014 say about you? If these are your questions, then keep on watching Jyotish Shastra with Prakash. इमिग्रेशन लॉ विद आदिल मलिक कि आप देख सकेंगे हर सैटरडे शाम 4 बजे। इस लाइव शो में आप टेलीफोन कॉल्स के जरिए अपने सवालात पूछ सकेंगे और मैं इमिग्रेशन से रिलेटेड आपके तमाम सवालात के जवाब दूंगा। तो देखना ना भूलिए इमिग्रेशन लॉ विद आदिल मलिक एवरी सैटरडे।
Oui, Bande Kolanga, tu as des retours toujours na Venise TV. Alors, Bande Kolanga, na lingi toujours na zo continuer ma cambo ya action Néhémie. Alors, on a passé vraiment la deuxième invité na biso. Donc, papa langa na pesio. Bonjour, papa. Bonjour. Na moni opendo za pende lenge na ko préférer pena omega ko expliquer biso opération Kimbundi na anglais peut-être pour na ba jeune. Po tozaka biso na biso bato toliaka semulte tozapela bana toboti na mboka oyo. Est-ce que ko expliquer explication opération Kimbundi pour na ba jeune ya âge na bino pour na peut-être ko ça l'appel s'il vous plaît. OK, merci maman premièrement pour Nengo Zubiso na émission de Sepeli Mingi. Courage mo qui ne peut liboso na makambo ça l'a inspiré pe ba te belé. Amen. Merci pe na ba o bazolanda biso na télévision ba pesi biso mato pe na loba. Ne maman lobi na ko interpréter peut-être en anglais pour na ba youth na biso bazolanda biso ba comprendre pe. En fait pour nous un peu clair, Action Néhémie is a humanitarian charity, is a charité humanitaire. Il n'y a rien de politique dans Kati. En fait, quand on a Matthieu 25, Matthew 25, 43, et Jésus-Christ a lobby que Nazareth na Lambate. It was Matthew 25, 43. It says, you know, I was without any clothes and you did not put me any clothes. That's got nothing to do with politics. That is Christianity. That is the human heart. And Action Nehemiah is a charitable organization, and it's about doing action to help those who are less fortunate than us. And most importantly, Operation Kimbundi is to help the women who have been raped. You know, the Guardian newspaper reported in 2011 that 48 women have been raped in Congo every hour. And if you think about it, that really hurts you in the heart. And Action Nehemiah organizes Operation Kimbundi. It's a fundraising concert event. We want everybody to attend, to listen to music, to hear poems, to hear dances, so that we can bring our Kimbundis and contribute towards helping these women who are less fortunate, who are without any clothes. Ah, merci beaucoup, Bande Kolangai. J'espère que le message est passé. Alors, le 21, nini yango exactement ekosalama. Wana na posé question à papa na biso, mais quand on koloba eloko nini le 21 ekosalama, concert, activité nini ekozala mukolo wana s'il vous plaît. Le 21 vraiment ils a journée mo monene to ni bato nyoso ba ya ba participer. Ya but ça to bi dans les fundraising. Donc ils a journée mo ya fundraising, ba mama pe ba royana ba Kimbundi o ba pesa na journée wana. Muto akoya journée wana a mona musique live et ko betama ba musicien na biso ebele ba ozala wana sur place ndeko Odi Kabangu un groupe Mbele a ozala sur place toza pe na groupe Kibala ope ba ozala na podium papa Kanguma pe ozala sur place ba ndeko ebele pe na ba ndeko ya Zion pe ba ozala sur place o ba osunga biso na Mario J musique ekozala fundraising ezala poem pe ozala more refreshment pe ozala journée wana danse pe kozala na ba speech to ka pe ba docteur ba to pe ba ebi makamona pe bien ba ko expliquer biso état d'âme ya femme ou azo passer na ba makamona zo troublé donc makambe belé ba activité ezala sur place donc tolongi ma ba maman eza pe concerné ka ba maman te ba papa même moi na moké yo parent hier la kisa mwana na yo keptala makambo ezo sala pasi yo mwana yaka pe o participer na likambo ezo leka donc toujours ça l'appel na mutu nyonso pas seulement ya ba maman pone que ba papa musu bazala non ozo consigner ka ba maman bino bo kende zwa mbongo na tike kende non to ni pe ba papa ba ya na ba jeune na biso pe nyonso ba ya ba participer na journée wana. Alors badekolanga bino moko boyoki ba pasteur nyonso ya mboka na biso ko bana la président Maps Kumu donc to bengi pena do ba ndeko nyonso ya ministry ba ndeko ya Zion Church boza ebele donc pasteur age na Sheffield toza ko inviter toza inviter ba pasteur nyonso pasteur Tumba na kacha Manchester toza inviter ba nyonso pasteur David Ilunga Kasengo tozo invité bino tozo invité ba pasteur nyonso oh pasteur Tukala oh Israélog oh pasteur De Gaulle botinda bandimi nyonso toya surtout ba maman surtout ba papa surtout bana banekolanga soki biso tozo lia tozo lata vraiment
soki bapasteur bazosala baconvention mpona kotondisa kaka bapoche na bango eza rare omona moto asali convention mpona kozwa mbongo kotinda na mosala oyo ya boye mais soki ndeko na biso moko ancien quand même na kati ya makambo ya nzambe aza quand même une expérience asali eloko ya boye pourquoi tosalisa te bandeko na nga de partout bozolanda vraiment nasengi bino vraiment toya jour wana ya le 21 somba liputa na yo na 10 livres na yo nzambe oyo ya likolo oyo akanisaka toujours ba bien fait aobosa na bino te. Alors papa pasteur Lucien nalinga siko natuna ba détail mais ça ba détail ekozala na heure nini batike ezotekama wapi po toyeba quand même. Merci beaucoup pour la question wana. Avant de répondre à la question, on a précisé le Romoko était action Néhémie ezali bien que et bandi na mboka na biso na Congo kasi ezali vision moko munene. Alors ezali ko étendre misala nango na Afrique d'abord puis ezali ko na monde entier. Et bandi depuis ezali ba plus de 30 ans. Donc Nzambe azali ko sala eloko moko ya munene. Et c'est les biso ba congolais to simba ngona maboko to dépasser ba limite na biso to dépasser ba origine na biso wazali mungala muluba wazali mutu église boye wazali te to dépasser yango to mona été to zali bana na nzambe to mona été nzambe azana plan moko merveilleux pour na Congo ce qui te comprendre ndenge wana to kosangana so de comprendre ndenge wana ezala nini papa batike surtout batike mpona zwaki mwa bacoup de fil ebele bato bazotuna batike ezotekama wapi. Alors le 21 décembre concert au banana 17h t na 22h 17h t 22h tosengi na biso nyonso en tout cas tolonga ndako era malamu po ete 17h to bandi surtout bato oyo bazali na mosala ya kosala to bayembi to abungisi ya lami mukate moko boye linga kuma era malamu pona to sala installation donc to dépasser ba mois qui congolais na biso soki to bandi misala na biso makambo kosala ezali ebele batu pe bako participer bakota ba mboka ndenge na ndenge ba mindele bakoya balobaka toujours été peuple congolais eloko liboso oyo ezali caractéristique ya peuple congolais ezali retard wana ba nyonso bayebi yango kasi to sala effort cette fois-ci to changer masolo wana to changer image wana bamona que ba congolais ba comme différent donc 17h à 17h30 to za déjà sur place to vandi to s'installer to bongisi makambu batike zote kama wapi papa batike ezali na maboko na batu ngana zali nango papa chez kwa zali nango ba passer muso baza nango sogi pe mona ki on dirait source divine pas zoteka s'il vous plaît pour répondre pour la moni pasteur batike zote kama wapi de loko est important. Merci pour nanzela batike zote kama na ba shop nyonso obiso toyebi na surtout na Tottenham wana zote etikaka batike place ya bandeko baza na ba shop na ba restaurant après émission lelo anoke nakutana na ndeko ba chemin des artistes place bazali na tika pe batike kuna na tika pe batike pa ba restaurant mususu toyebi déjà mususu ndambo etika mezo panzana ndeko pe peut-être azana internet alinga kota na internet pa suma ba tike akokende na operation.kimbundu.ticketsource.co.uk pour asumba batike. Bien sûr, pour asumba ticket na on apporte envoyé, mais ils la malam nous sommes déjà bien avant, au garantie déjà place na pour tout ça na tu que ba belé déjà ba pesa sur ba perte que ba cause la journée wana. Donc pour nous garantir petit que pour qu'il internet au sombi déjà ticket na bien avant. Mais to tika ngo pa bandeko ba musicien pe mususu o ba koya ba kulukwa ba groupe mbele pe ba kosunga biso pe pour na otekela. Donc eza concert soto lingitolo. Yes, eza fundraising concert. Yes. Donc ba musicien ya ndenge na ndenge ba musicien ba ndenge ba kobeta journée on a kaka ba musicien congolais te ba musicien aussi ya ba école mususu pe ba kobeta pe musique lokola de kona biso Vivian Spoon na ba de kona biso mususu ba beta pe na anglais Chris Kitoko azala sur place Mario J de couper beta sur place na de kona biso mo pe Smoky azala pe wana. Si vous êtes un musicien, vous pouvez dire que vous êtes si vous êtes un musicien, vous pouvez dire et puis c'est moi ma casse à koya. Na bande pour la biso ya
ya yuki ba musicien neti banani ba participer. Vraiment et là on a le baliboso ça que ko ya pour na ba musicien te mais ya ka pour na bato baza baba sur baza violer. Première chose ya ngwana. Ko ya ngwana tezo beta na motema. Musicien beto motema te. Mais ta la souffrance ya baba si wana nana e beto na motema o lo bana ozo na décision que na ko ya. Deuxièmement pour nous répondre bato ba ko ya za ndeko di kabangu baza sur place. Couple Kibala baza sur place. Groupe Mbele baza sur place. Toyebi ke bandeko ya Zion pe baza sur place. Le messager baza sur place. Mario J baza sur place. Smoky na auto tanga pe a obeta journal papa Kanguma azape sur place. Na bande comme sous bazo rejoindre biso peut-être kombo kimi mais baza la pe sur place ba koye be toyebi ke même ba musicien pe ba ya kana bato ba beta na sima. Oba solo wana ba guitare to linga wana pe ba to wana pe ba koya baza pe sur place donc ya ka oyoka musique. En tout cas, bandeko nangai balobi toya vraiment jour wana pona oyoka musique. Alors na bosanité pena na pesi mbote ebele na musée Dani vraiment papa nzamba pambola yo vraiment nzamba baxelo ya mingi na musala munene ozo sala na communauté balobi sans oublier pasteur Johnny Idikai le bulldozer na pesi bambote ebele pasteur Félix na pesio bambote belé, sans oublier apôtre du royaume Jimananga Eratarate, na prophète Yves, na pesibino bambote ebele, et en plus de cela, tozo continuer, c'est qu'on continue émission na biso. Alors na zongeli pasteur Lucien. Pasteur Lucien okoki na posa ki moi question moko mais na moni on dirait oboyi ko répondre. Batu balobi o eza action moko bo eza makamba politique moi eto kota yango ezate babisusu bazo moi bandungu ndungu ndenge balobaka oko répondre ni na place wana. Merci la question wana. Pour ébélé ba question ébélé de la part de la communauté, de la part des amis, des frères et sœurs. Tolingi jugement kolongola équivoque na mitu ya batu. Action Néhémie ezali action moko humanitaire. Cela veut dire ezali pona kosunga. Eloko na eloko ezana tango na yango. Tango kosala campagne ezali. Tango ya kobondela ezali. Tango pe ya kosunga mutu ezali. Tolo baraite soki ndeko na yo azana nzala. Aye pa na yo ebisi non ndeko sœur na zana nzala. Obi mon frère en tout cas to sambela obondeli pona ndeko nzambe pesa ye makasi sunga ye ainsi de suite. Okine malamu kene olala. Osungite. Ndeko azali na nzala ntango wana esengeli opesa ye eloko ya kolia. Na ntango oyo peuple congolais na mboka na biso bien que azana ba besoin ebele o tozo kobondela pona bango tozo kosala ba action de na ndenge tozo kobeta ba porte par-ci par-là pona mboka na biso koma na kimia mais na minute oyo ezana mingi balete. Donc tant que to sala misala wana esengeli pe to kanisa pe kosunga batu sika oyo sur place sur le champ. Alors yango action Néhémie et sengi bandeko nyonso ndeko nyonso oyebi kozali congolais oyebi te obotami na makila congolais oyo oyebi que Congo ezali mboka na yo to tutaro kozonga kuna ndeko na ngai telema bimisata moi 10 livres na yo 20 livres 30 livres na yo sunga peuple oyo bazali kokufa nzala na lingi na tanga juste passage mona kata mukanda na Matthieu ezali na anglais Matthieu 26. Bon, na mukose elobi boye. Na jugement dernier, Yesu Masi a retourné batu. Alobi te bole kana na loboko mbali bino batu oyo bo sali mokano na Nzambe. Pamba te nazalaki na nzala opesingi loko na kolia. Nazalaki bolumbu opesingi lamba kolata. Nazalaki na hôpital oyo kotala ngai, nazalaki na boloko oyo kotala ngai. Pena baye oyo Yesu akotia na loboko na mwasi alo bobokele musika na ngai pamba tia nazalaki na nzala bopesingi loko na kolia te nazalaki nu opesingi lamba na kolata te nazalaki étranger nazalaki ndaka kolala opesingi saka ovanda te. Donc jugement dernier en Nzambe ezali basé sur babiloko oyo tolingi tosala. Alors soko za na makoki te ya ko kende kotala bat na hôpital to nini ezali occasion malamu ata mwa dilife na yo tinda pona to tinda esunga bandeko kuna. Ata mwa liputa oyo somba olataka yango te yango totie opération Kimbundi ata elamba oyo somba olataka yango te tinda ekene kosunga bandeko kuna ekozala malamu mingi ete yo o marquer Nzambe ekozala malamu mingi yo o bakisa montant songolo na compte bancaire no likolo ezobite botia investissement na bino ba
trésor na bino na mokili awa te esika fourmi akoyiba akoronge kasi botia trésor na bino na likolo oyo tozosala ezali tozali koaide bato bayeba na kozala na investissement na richesse na bokonzi na likolo mpe tokosala yango ebandi esuki kaka le 21 oyo te kasi ekocontinue. C'est ça eloko oyo tolingi tosimba toza kozonga na Congo mpe tozali kosunga entre temps toza kosunga bato oyo bazali sur le terrain bazala makoki ya kovivre malamu ndenge yo na ngai toza kovivre. En tout cas, Bandeko, tozo sala vraiment appel na ba maman nyonso étoile du Nord, ba maman ya Common Cause, ba maman boza ebele, ba big ladies, tozo invité bino balobi ba pasteur nyonso ya mboka oyo. To invité bino jour wana. Tozo la besoin ya division T, tozo la besoin ya unité. Pasteur oya yebi kazo tambola vraiment na bosolo. Aya jour wana. Pona sina saki bino ke ngamo ko na kozala la porte. Kota la pasteur nini oya koya na oya koya te. Alors nazo koma nazo pointe tangu na koya nango na Congo bololo e komi o Congo bololo a chebiso libanda. Alors ezala bandeko mususu na ngaki na préciser bolobi mama ba question eleki makasi ba pasteur mususu bazo ki émission o bandoki misabato ba question eza makasi. Bino moko boyoki kombo oyo Congo bololo. Bandeko moya ko changer vision ezate parce que ezala ngo Congo bololo système kaka soko yo kango bololo aux vers à secret au meli. Alors ba pasteur nyonso balobi pasteur balobi prophète Aaron le palmier nzetambi la ba o kate ekola tinda bandimi na yo. Toza na besoin te que mu toujours wana apesa excuse. Toza na besoin batu nyonso po bato bazo kufa na est e abandeko na biso. Bato nyonso baokufa na este baza na kati ya église nyonso bandeko na bango baza na kati ya église nyonso yango wana vraiment tosengi donc na bosanité pasteur Ongono balobi le grand pasteur na kati ya Birmingham na peso pena bambote pele papa Merry Christmas na yo na bosanité papa Armand na pesi bino bambote ebele na bosanité pasteur Kaninda na maman Marielle pasteur Adolphe tosengi bino vraiment botinda bato po toligi mutu nyonso azala na kati. Alors merci beaucoup. Je ne sais pas si vous avez un mot de la fin s'il vous plaît. Pasteur, mot de la fin. Oui, mot de la fin, bah moi j'allais belé. Mais na repona ka juste ya mike. Na kosenga na biso nyonso to kolisa bolingo. Ezali occasion pona to trouver terrain moko oyo tozali uni. Ba division ezali net na mboka oyo. Soki toloba Arsenal bazobeta na exemple na Chelsea. Bata Chelsea côté na bango bata Arsenal côté na bango. Ba yuko so na pe babundi. Kasi soki tali par exemple que o guerre ya Irak bango nyonso basangani bake. Ba conservateur, ba libre, ba démocrate, bango bake nanda ba sololi, basali makambo na bango. Pona ni pro etali mboka na bango. Vraiment. Donc c'est ça l'esprit il y a cause de la nation. C'est que merci na moko moko iloko tali mboka na biso to sangani to seli makambo. Mina o teli par exemple o église songolo qui na au ensemble de ça grand musulman to zali chrétien catholique to zali bona boye on est normal nous en droit na mais o teli mboka na biso to zali peuple moko to sangana to sala misala malamu. Merci beaucoup papa. Alors on a que la troisième invité na biso balobi l'homme de Dieu. Balobi évangéliste Samuel. Bonjour papa. En tout cas, papa Esengo, ba mikolo ebele, mikolo vraiment ebele, lelo lisusu na kati ya Congo bololo. Yangwana balobi mu pepe moko lelo ezalaki, moi mu pepe moko malamu poto ebaki ke on dirait ebaki ke tozo recevoir yo. Boni santé, boni nandaku, tout et tout. Alors sangonini o memeli biso na poko la lelo s'il vous plaît. Bon, sangona ina ngona poko la lelo. Et là, quand vous allez, dans le Congo, tous allez biso ensemble. Division est à la tête, tous allez toujours au Congo. Moi, les alliés, message, il y a des bossos au Namimi, la communauté. Message, il y a les alliés, le 21 décembre, musique est exatée. Basagala na Congo, basagala na Mboka. Moi, na mayele, ayokaka. Moi, na zoba, ayokaka. Le 21 décembre, musique est exatée. Na Paris, de se mobiliser tous les bases, les combattants, les résistants, staff Nyoso, l'Europe, l'Afrique, l'Amérique, l'Océanie, l'Asie, tous les bases. Mission sur le 17 décembre, destination Paris.
le 21 décembre musique ekobeta te oya kotia tembe aza na film ya kekele parce que le 21 décembre musique eza te parce que tu peux remarquer que des autres de côté de la communauté yango tolingi tozongisa l'ordre de la carte de la communauté parce que des autres de côté mingi na carte de la communauté tosokipe na le 21 décembre na makambo aji bien pena tant tokosilisa yango après siko 2014 tokokota na l'église de réveil parce que l'église doit jouer rôle dans notre. Mais déjà des ordres déjà dans l'église yozo mema biso la 2014 yo ne faut siko o expliquer biso eloko ni tokoki kosilisa pour na 2014 to banda makambo ya sika papa. Maman, tokobanda le 21 décembre parce que le 21 décembre toko frapper dire tant la zone baké c'est du lourd, on ne bannit pas. 2014 c'est un changement de fréquence, bah j'ai les assoultés. Soko ebote a été plus vendre son enseignement. Tolingi désordre de la carte d'église. Parce que ma pasteur va jouer rôle dans la montée. Nabolobeno Komogo. Martin Luther King, alors Komogo, lorsque une église ne répond pas aux besoins des gens de sa génération, cette église a échoué sa mission complètement. C'est par l'église, n'est pas domination, pas principauté, n'est pas sagesse infiniment variée à celle de l'église. Qu'est-ce que nous remarquons? Église et se vendre. Église était camine. Était camine, papa. Mais dans ma pratique est un démoniaque satanique. Bible est 1 Jean 4, 1. Bien aimé dans le Seigneur, n'ajoutez pas foi à tout esprit. Il faut qu'on examine l'esprit. Comment c'est possible que tu aies la conversion? Conversion est bannie. Conversion est si libre. On ne va pas y mettre Yesu, va y mettre Yesu. Si on va payer 600 livres, pas mari va payer 1000 livres. Et ça biblique, et ça c'est vraiment diabolique et satanique. Il y a un moment où tu as une décision, même maman 2014, on paye ça sur mon église, on paye ça sur mon côté, parce que l'église ne prend rien. Te bango balobi que non, il faut qu'on s'aime, so qu'on s'aime, on soit ébélé, papa. Et ça le kuta, pas payer ça mon côté, ça le kuta. Pas s'aimer pour la Congo, pas kanga Koutino. Yo so mona pasteur mon gars la TV va pour la Koutino. Et puis la Congo, et puis on a l'onde de la prophétaire. Tout ça, il y a un prophète Simon qui m'a aussi. Oh, il y a un prophète pour la Congo. Prophète Nyoso, Aboya, un message à l'Okuta, tu as souté. Tu as un message pour la Congo. 2014, message n'est pas pour la Congo. Bango va prophète, va soi-disant prophète. Pas prophétie pour la Congo. 2014, nous avons le pour la Congo. Quand tout le temps, Israël, quand va Jérémie, quand va Nani, nous avons le pour la Congo. Allez, mon lot, il y a un peu de Bango sur le béni. Bon, moi, je crois que nous sommes attirés de peur de notre état pour rien. Parce qu'il n'y a rien. Parce que la mort est dans les pots. L'église se vendre parce que le diable a gagné le terrain. Par passer, on va pas y rater. Tu es dans Londres, tu as vu que le prophète n'a passé le baillot à rater. Soit on est absonné. On a bon l'université. On a bon baillot à rater. On a bon vivre l'hypocrisie. Parce que les gars TV vont faire semblant de dire, parce que tu as Zambé. Mais dans ce cas, on a raté. Tu as vu le et puis, l'autre est très dangereux. Comme il coach sa bandimi, n'a pas conflit na bango. Ozokoka kosilisa ba conflit et comme mondimi ya awa apesa oyo ya awa mbotete mondimi ya koto yo asolisa pasteur songolote. Mais ça c'est de n'importe quoi papa. Si quoi bon Nzambe eza wapi papa. Makamwana maman Marceline. Ya on a so ben na matoi, na so s'appelle na général Ngando, azola nangai. Mon crée que c'est tous les résistants, tous les combattants, maître Baïna, très très fort, plus que Bende, Bozo Gangaï. Proverbe 30-30. Tous les bassins dans Zambie, on a ligné comme dans le changement, Bozo Landangaï. 2014, ceux qui sont dans le 21, j'y vais piano. 2014, tu peux s'attaquer sur l'église. Dans le parce qu'il faut l'ordre et l'équilibre pour la corps de Christ. Parce que l'église, c'est se vendre. Diable, ça gagner terrain. Diable, ça sur l'angandatin. Diable, comment l'église. Ma pratique n'a pas mot. Et ça, diabolique et satanique. En tout cas. Vraiment, il lobby à ta frère Patrice, a lobby une confusion totale à trouver le monde dans l'église dans le monde, tozoye baté. Alors, papa, mot de la fête pour la Congo Bololo et puis au lobby Nini pour la peut-être next week, même si ça doit vraiment à 1 ou 2 minutes, mais ça mot de la fête, s'il vous plaît. Bon, mot de la fête, n'a pas si bandigodo sur ma merveille, n'a pas si salon c'est routine nous na West Green, ba mbote belé Charles Mbongo contre Mbongo, Tchembongo et Komi Mbalamoko, sans oublier maître Baïna, maître Kounte très très fort, ba c'est dans Nzambe nyonso, ba ndeko nyonso, na pesi na mbote belé et puis pour la Congo Bololo. Prophète nous sommes maloba mabe contre Congo Bololo, et ça nul et sans effet. Amen. Et ça n'impacte tata mukete. Micro tota mon système en Jérémie 1:19.
bakobundisa biso me bakolonga na bango biso te. Amen. Nzamba pambola bino ba Merry Christmas, ba Joyeux Noël, biso sur le 17 décembre tokuta na Paris poto sisa masolo chibwa. Nzamba pambola bino. Merci beaucoup Bandeko Bolanda qui biso na bosalité mon gros bébé Akim Mido oyo azo sponsorisé toujours ba émission oyo balobi botala ka coiffure oyo abi français de Londres lelo peno bimisinga pena ya ndenge pena ya ba mama na biso balingaka Kongo bololo ba mama na peut-être ya âge pusana na ya moi âge ya boye botali ka kelongi ya mwana popi botika ete vraiment bobenga Francis de Londres asala bino ba coiffure ndenge na ndenge alors bandeko kanene ebisi bino balobi pas de négociation avec le diable nazo servir communauté na ngai mutu nyonso akoya na Congo bololo maloba oya koloba eza ko engager kaka ye moko alors moi je suis là pour la servir bino na lingi bino mingi next week et ça de grandes choses et bosalama bobo sanate bandeko le 26 décembre quand on est qui bino to à 2 heures to toucher ma couche moi et belé tolobela sur ma pasteur presse sur ma businessman en tout cas ekoyinda alors na sepeli mingi na bino nyoso bolandi biso mukona lelo sika ete zamba pambola merci la pasteur Lucien merci la papa langai et tout le monde l'année prochainement bye bye. I'm 1, 2, 3. I'm 3 years old. I like noodles. From tasty savory snacks, eggless bakery, sugar-free delicacies and chaats to delicious sweets, divine taste of heavenly flavors, best quality vegetarian sweets and savories for any occasion. Pooja Sweets and Savories. Call us now on 0208 672 4523 or order online at poojasweets.com. I love Pooja Sweets. Energy price slashed. The uplifting drink to get you through the day. Bulldog Energy Drink with taurine. Available at leading wholesalers across the UK. Bulldog, the power to topple. Energy drink with taurine. Bulldog, sheer energy. बदकिस्मती के जागने से पहले जगाएं आप अपनी किस्मत। समय का काल चक्कर जो बदल दे आपकी जिंदगी। ज्योतिष शास्त्र भविष्यवाणी नहीं करते बल्कि ग्रह खुद बोलते हैं। राजयोग जो बना दे आपको राजा, काल सर्प जो बांध दे आपका मुकद्दर। एक ऐसा मशवरा जो बदल दे आपकी जिंदगी। अगर आप भी अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो भाग लीजिए मेरे साथ ज्योतिष शास्त्र में। 2014, where the ruler of the year is Moon. 9 planets, 12 signs, 27 constellations. What all these going to bring for you? What kind of harmony, happiness and prosperity level will you be able to achieve? What does 2014 say about you? If these are your questions, then keep on watching Jyotish Shastra with Prakash. Welcome to Bakari Chambers. आपका प्यार और आपका भरोसा हमें यहाँ तक ले आया है कि अब हम अपने हेड ऑफिस फिंचली के अलावा मैनचेस्टर और इल्फर्ड में भी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। खबरों की जानिब